likambo ezali mingi ya songi ya bato kolobake tokobengana Katumbi na lamuka. Oui, tokobengana ye soki asali buzo ba tokobengana ye. Tongo tomoni yo ezali na biso te. Tongo za na biso to za contre biso tokobengana yo. Ndeko dio tobengana ki na aéroport po toyeba kaza na biso te. Tokobomba ye po nani? Katumbi po nani tobaki tokobengana ye. Plateforme na ye wana ensemble. Bato nyonso bana kati kuna basalaka ba déclaration ya kokufa lamuka. Kasi ye Katumbi na yebite azalaka baba to ndenge nini maineso balobaka ya réagisaka te. Mais yo comme président bako proposer Koko Ilukamba 73 ans 73 ans Léo Kamati oti premier ministre. Retraite ezalaka te na mboka oyo. Bato bakenda retraite te. À travers pendant moula boni. Ya ko koko kende retraite te. Na lobi na déjà que gouvernement na balobi lenge ko bimate. Alors le 15 to komi wapi? Le 15 juillet, l'autre comme Mboulani. L'autre comme le 8 août. Lobby le 9. Lundi, le 40e. Et comme matin lundi. Ce qui le gouvernement est venu lundi. Tu bandi lundi, tu comme minuit, le gouvernement est venu. Il y a aucun temps le beaucoup. Et comme matin. Lobby pe, tant où yoko comme wana. Et comme maman Jemima. Mukuna ndunda. Et là, on kinki. Le cas c'est kinki, pena comme bimanelo, on a 4 macambouana. Si le moyen de battre au Kabula, on dégaine une gâteau à Nakuna. Le bon suko ko binozu pa ba to ya yango seki ba ti zonga na FCC ba ta senga ki déjà audience lettre wana ya solo ba to ba lo ba zonga ba défendre ngo fake news za fake news te so za fake news boy la biso ya solo nango o esika ba ta le comique non ngana na kindaki ko senga audience te pa Kabila a senga audience Kabila ya maye po zonga na FCC saka na ba ta ko kansala banda Mobutu asala bongo kende na chômage bisika moni kena état de mbongo côté sur état de mbongo na nduka so comme na mesana allo Azoluka poste pas Kabila. Bonjour à toutes les chers internautes, tout abonnés à Winner Info TV. Bisika Bozali, vraiment je vous dis bonsoir. Et puis bienvenue à l'émission Nabisoto le Bela Masolo et Mboka avec celle qu'on appelle Jemi Mankunga. Vraiment bateau nyonso donc bateau basepela nanga balinganga na ba balinganga te vraiment na pesi bino mbote. Lelo tozala ndeko moko ba bengi ye Gergis Kalamba e moko ya bato ya kati ya lamuko yebi masolo ya lamuka na yende longo toko beta masolo ya mboka. Vraiment no kolinga mingi tongo solanda ngai kozala yo moko te abo s'abonner na ba papa na ba maman na ba bébé ya poto bozala wana poto beta masolo ya mboka. Ndeko Gergis bonjour. Mbote mama Jemima mbote na baine so balingaka mboka na sepeli na kombo ya émission na yo to beta masolo ya mboka po biso mingi Congo. Bolingo ya Congo elizala likolo ya nyonso bolingo ya Congo eleka état de mbongo. Bolingo ya Congo eleka le ventre d'abord. Bolingo ya Congo eleki kosomba mapangu na poto bato bazalaki ekutu ata na brouette te na poto kasi mikolo bana mapangu kili na poto. En tout cas, merci ma papa pour kufaki ngai na zubo konzi na kosombela mama mapangu ndenge ekoki. Mbote na bino nyonso bolingi mboka lokola biso mbote na yo pe mama Jemima. Voilà ndeko Gergis c'est vraiment intro na yo déjà vraiment tout le monde ke moto ko salona émission na biso donc to ko sola na yo papa tout le monde ki réunion monene salama ki na Lubumbashi kuna bato la moka bosangana ki bino nyonso na la muka kuna to mona ki Moïse Katumbi o banda ko loba kala te aboko bengane na la muka mais to moni bo fandi bino so lisanga donc to moni lisanga ya makasi po so bâton de commandement bo pesango mwana mboka Jean-Pierre Bemba Gombo. Et loko ya kokamwa pe ya pasi mutu bazo pesa bateau de commandement azaki absent na kati ya makambango. Nini vraiment eleka ki wana? Likambo ezali mingi ya songi ya bato. Kolobake tokobengana Katumbi na lamuka. Oui. Tokobengana ye soki asali buzo ba tokobengana ye. Tongo tomoni yo ezali na biso te. Tongo za na biso to za contre biso tokobengana yo. Ndeko dio tobengana ki na aéroport pour toyeba kaza na biso te tokobomba ye po nani Katumbi po nani tobaki tokobengana ye plateforme na ye wana ensemble bato nyonso bana kati kuna basalaka ba déclaration ya kokufa lamuka kasi ye Katumbi na yebite azalaka baba to ndenge nini maineso balobaka ya réagisaka te c'est ça nga déclarer que bango baki ko soutenir cash ya lobel le côté Muyambo a déclaré même chose que
lamuka ekufi ya lobi le côté moi to koko kyungu ya beta même chose à le côté diongo alandi yango ya lobi le côté ada bombole ya loba yango ya lobi le côté et pourtant ba parti on a tout ezanga bato na kati ils ont la carte ensemble mais le président ensemble ça le côté au comme on a que d'un côté ça na pour makambo bato ba koloba réunion monene salami na Lubumbashi ezalaki pona kolakisa bayimboka ke lamuka ezali lamuka ekotikala koloba na yo susu lelo lamuka ato yoki nani akei nani atikali lamuka eza état d'esprit to longoli yango na eloko moko ya moto moko boya simbaka yango lokola sac na ye a diriger yango lokola poche na ye te lamuka eza état d'esprit ya peuple congolais oyo apesaki confiance na mwana mboka Martin Fayulu Madidi le 30 décembre 2018 pour changer makambo to monaki ya mabe mais malheureusement baimboka ba pesi yango susu continuité ba pesi yango chance makambo wana continuer to kozonga na likambo yango sima mais mwana mboka Jean-Pierre Bemba Gombo azalaki na Lubumbashi te pona nini parce que jet na ye ezwaki problème yango akoki ko voyager te nde ya dépêchaki mwasi mobali mwasi na kati ya mibali mwana mboka F Bazaiba tika mama wana za somo na kobeta lisolo na esima aza somo na lisomo ndenge Kabila luka mwana mwasi wana na pesa chibaleza lingeza la yete mais atalika wa ke ngana ko teka mboka te na kota makama buzo ba wana te donc la moka se porter à merveille Jean-Pierre Bemba Zalaki tindaki Bazaiba a kamati étendeur wana est lié pour le moment porte étendard na biso zali Jean-Pierre Bemba Gombo komona ndenge makambo yango za ko banda sikoyo siko peto kene mwa mosika mingi na makambo le kaki dimanche meeting ya monene candidat malheureux Martin Fayulu asalaki kuna na Kaluka oyo babi Kaluka tombe babi ke meeting esala maki ya muto aiside mais makambo la muka pe mec mo na kati wana na meeting est comme oh le peuple d'abord le sous-souter l'argent d'abord pe vérité des jours na banda ko senga depuis kalati lelo yon likambo borotika to borotika te na kozongela yo likambo ya le peuple d'abord te l'argent d'abord tant biso to ko bundaka na mboka oyo bato bele balaki na poto bazalaki na mboka oyo te bandeko bakufi na ba marche likambo leso zalaki kaka il faut to restaurer état de droit restauration état de droit mais auto komona lelo eza état de droit te état de mbongo na nunaki siko na se rajeunir ndi yango to ko vivre sika oyo asa meeting wana ezalaki na Kaluka ezalaki meeting ya ECD ya mwana mboka Martin Fayulu na yoki okobenga ye candidat malheureux na koloba na yoke aza candidat malheureux te pour na peuple congolais Martin Fayulu aza candidat élu yo ye na ye kuna ba votaki Martin Fayulu moi quelque batupe ba pesaki mingongo na bango na mwana mboka Shadari na ba ope ba pesaki na mwana mboka Chilombo kasi cour a préféré que valider Chilombo na place de Martin Fayulu résultat wana ezala qui conforme maintenant na obimaki na urne nde yango to lobi non vérité des urnes faut bima likambo na vérité des urnes bandi wapi na 10e urne na limité na 2011 tango Kabila botola ki victoire ya Etienne Tshisekedi bon siko lelo soki biso to répéter car la même chose vérité des urnes no biso to lobaki banda 2011 ti na 2018 vérité des urnes so ba lelo ba bete yango le soleil comme mabe parti on a UDPS et combattre tous les présidents baliki na mboka oyo à part Kassafu Bopona na botama kité pour attendre Chilombo ndenga za bongo soki Tshisekedi ezalaki vivant anyaka combattre Chilombo Tshisekedi avant combattre Chilombo bon siko soki ba to lobika la vérité des urnes mabe za wapi to ko loba yango tina suka et salama te to bando betaka masolo pona ko rappeler ka yo ke non oyo sali wana oyibi eloko na yo te omoni so to zalaki na droit bange ko benga yango bange ko benga reseller azanani moto asombi eloko ya moyibi Kabila ayibi victoire ya peuple congolais atekeli yango Chilombo yango ska likambo ezali ba to betali sur la vérité des urnes na te pona ni to ko beta yango mais le kola déjà ba juge ya 3V ba pesa ki place wana ba pesi ebonga wana ba investir ye to ko kasu ko longola ete mais to ko bandaka ko rappeler ka yango ayebaka yango na moto na ye ke tango ya ko organiser élection asala lokola Kabila salite
vérité des urnes faut bima oyoka kite na bato ya seni ba lobi ke mbongo na bango boko futa te soki bo futi te ba ko bimisa vérité des urnes biso to ko sana biso ka calme tango ndeko na ngai Henri tango fils mukoko afingaki Kabila Henri asangisi batu na kati na lobaki nini bakozonga na erreur matérielle na cour pour na ko bimisa vérité des urnes bongo wana susu biso boko bunda nanu ko babundi te bako bunda bozela vraiment tout le monde a mamango nezo kende to na yeba bien ki mona lamuka Gergis alobaka oyo wapi mais papa Gergis ebisa biso nani Premier ministre Ilukamba depuis bazoki baton na ba réunion lobby réunion monene salamaki na immeuble intelligent ba bengi yango hôtel de gouvernement vraiment makambo salamaki kuna ya makasi basangisaki FCC na cash po ba bandengi ba ko répartir ba ministère ba lobby lundi suka makambo gouvernement kobima pe lisusu bato ya FCC na bato ya cash basape na mo kontata bana kuna po ba jeune ya UDPS ba siliki na ba jeune ya Peperdo basape kana kate FCC bazaya kotomboka pona nini ba joli bango honorable Bernard Kayumba indaki komona ndeko Ilukamba pona makambo gouvernement po bango basa na posa pe lelo pe ba jeune ba telema ba mikolo basali mingi ne bisika wana yo makanisi na yo ezokinde ba pona moni ba jeune na muka pe bino mo ministère ko yate te biso to ko bundela poste te ko le baka la muka zo ko luka biso to ko bundela poste te biso to ko le baka na bino kaka bolingo ya Congo nyonso boko sala bosala yango ka pona bolingo ya Congo na kozongela mwana mboka koko na ngai Ilukamba na ko tuna pena Chilombo tango to bandaki ko sala ba marche to bandaki ko benga ba jeune mais yo comme président ba ko proposer koko Ilukamba 73 ans 73 ans Léo Kamati oti premier ministre retraite ezalaka te na mboka oyo bato bakenda ba retraite te à travers pendant boula boni ya ko koko kende retraite te na lobi na déjà que gouvernement na ba lobi lendie ko bimate ala ba le 15 to komi wapi le 15 juillet le lot to komi mbulani le lot to komi le 8 août lobi le 9 lundi ko le 40e e ko bimate lundi wana ce que le gouvernement ne bimi lundi to bandi lundi ti to koma minuit gouvernement ne bimi ya ko katanga loboko e ko bimate so ko bimana ngo après wana oui mais lundi lokuta et puis gouvernement ne ko sala le côté et ko umela te ko panzana nango ba ko na mususu ko zonga na gouvernement à 65 ministères bon ko tuna yo transition sans Kabila Chilombo lobaki yango e bandi pena ngana ko fanda kana ko tuna ka bandi ko o metanga lobi transition sans Kabila to ko sandenge nini me na mécanisme nini to ko remplacer Kabila nzoke ko zana na élection moko ya lokuta ba ko organiser yango ba salaki ba ko imposer biso gagnant yo a imposé biso Chilombo alors il y a quand la transition yango e bandi donc troisième mandat Kabila ça ko se porter à merveille a gagné assemblée nationale a gagné assemblée provinciale a gagné sénat a gagné gouvernorat troisième mandat Kabila vive troisième mandat Kabila mobali a ko imposé bango gouvernement à 65 ministères Cash a 23 et Koto a 42 na kati ya 42 wana ezana ministère bakaboli ya sport ya jeunesse na ya loisir bato wana mingi ezalaka ba jeune mais na koko lobi ke batindi Bernard Kayumba na bita azalaka nani Bernard Kayumba wana Bernard Kayumba ako kende ko présenter ba jeune ya FCC atanga na zalaki moye FCC na ko sepelata baza combien ye Bernard Kayumba za na parti moko boye i malette soko kote na kati wana luka ba vrai adhérent baza santé aza na parti ya Panico mais na lobby ke bato bana kati wana baza santé ba adhérent ba vrai militant baza santé bon on kende ko représenter ba jeune FCC PPRD ezalite oh sous eloko ya mende oyo komona ngo zala kani soki kuku soki CCI baza jeune baza kuna ko représenter FCC te ye kende kuna ye moko le kina mikakatano ba voter na pasi azala ki ona tango makambu ya invalidation na cour azala ki alaki motema duku parce que azali ko banga ke bako simba ye esengo na ye ba simbi ete nde ko zongela kende ko représenter FCC mobimba wana za makambu ya lukuta et puis ko lo baboye Chilombo na Ilukamba na Kabila Congo eza binote Kabila na Chilombo Congo eza binote biso tuto ya bana Congo mboka komi ya FCC na cache te
que non pose la ministère il faut ça malamu na Kabila ou bien na Chilombo ne faut kende kuna le botika makambo wana tala lelo baati se retrouver orphelin se retrouver orphelin akimi Kabila ye pa Chilombo bengani yesusu kezonga pa Kabila donc na moni kuta tinda déjà 5 déjà audience ki Kabila yambai ne so na po sala po ko kakanza lati ndeko kigisi loko koti makambo baati to kende na olongo to mwa motuna moke ndeko baati alobaki ye na Sénat ye nde bako voter ye makambo ko na côté ya kasha lelo siko Alexis Tambwa zui bokondi baton yango pe tozo lebela kozonga FCC to ozonga te kasi na yango nazo répondre ya wate ako kakanza lati baati ko kakanza lati akozonga na FCC pour luka poste pour akendaki déjà na cash asolola kuna me Chilombo yebise ke nazana etuluku ya batu nazana ouais plaisant na simana ngaku tunazozanga bisika côté ya bango bongo na côté wapi pour là 23 ministères UDPS azui na rotuna batu nanga bandeko ya UDPS vraiment pendant 37 ans bobundi pour na boka mataka 10 ministères 10 37 ans de combat tant que l'élection salama qui m'a bé bondima UDPS a bondi pendant 37 ans faut reconnaître yango mais pour na 10 ministères t'es quand même maman na kati wana moni batu ba accompagner Chilombo na victoire UDPS azali na ba allié na ye il ne sait pas yewana yanki ke mulumba mbakala ya ngolo Kabila désir lelo Fati mon frère amour le lobby pe a changé na ya le mtikalo kwa mulum nini oyo pasteur o nani o communauté politique l'église mukuna ndunda tango Kabila zalaki Kabila moni pasi bobetela Kabila maboko lelo Tshisekedi lelo sema kama malamu Tshisekedi ya umela lobby pe tango yoko koma wana e koma mama jemima mukuna ndunda ela kwa nkinki yoka sikinki pena ko bimanelo ko tuna kata makambo wana Chilombo yemo ko so bato kabula on ndenge nini gato wana kuna ne bo siko ko binozi pa bato ya yango seki bato zonga na FCC bato senga ki déjà audience lettre wana za solo bato ba lo bazonga ba défendre ngo fake news za fake news te so za fake news boy la biso ya solo nango o esika bato le comique non ngana na kindaki ko senga audience te pa Kabila senga audience Kabila ya maye po zonga na FCC saka na bato ko kansala banda mobutu asala bongo kende na chômage bisika moni kena état de mbongo côté sur état de mbongo na nduka susu comme na mesana alongo azoluka poste pa Kabila na likamba gouvernement na ko bisa yo tozo na mission ngote ngai pena personnellement na wazela nga gouvernement te pour avant Kabila égal après Kabila gouvernement ilunga lukamba 65 ministères za poto yo kapasi na mboka oyo et ko sala le côté gouvernement mais pena biso soke sali tant mulai gouvernement wana oyo ko ya wana soke umeli une année na ndambu de umeli et ko umela te ba ko dissoudre yango ba ko na gouvernement ya sika et 65 ministères mama banda ko beta ba calcul oyo 45 membres na chaque cabinet kamata ba frais de fonctionnement na bango zwa frais kokota na bango zoba indemnité de sortie na bango na budget 5 milliards en tout cas mboko za koloka Congo za na chance te gouvernement wana bo les FCC cash et za complot contre la République FCC cash et za complot contre la République. Donc ayumba tango ke kuna ko représenter ba jeune ya FCC le bana ilukamba boye moyenne d'âge ya ba ministre ko tia wana amilongola na poye to mona yete moyenne d'âge ya ba ministre ko tia wana ezala na au moins 40 ans ba koko nyonso ba sali déjà na Kabila to mona bango te mais na yebika ba kozonga na bango nde suka ko ke mona mboka fils mukoko akolela bozu justice bopesi na Kabila mais mutaboma rosi mukendi aza wapi est-ce que bako kamata dossier ministre ko ndima ko zo dossier rosi mukendi atana mesa na ye a traiter yango te arobete yango kara dossier fidèle ya mwana oyo Shebeya nana ko kamata dossier tata wana tsena mesa traiter yango parce que justice za ya biso bokamati finance mosolo bopesi na FCC batu ba gérer pendant 18 ans bo mona sika batiki mboka bozu finance bopesi bango lisusu tokoka pasi ngonga otu na bina mais mabila Congo za koteka te la RD Congo n'est pas à vendre tokolonga ingeta toujours tokolonga mama nakoloba na yo ingeta tokolonga bango mabeleza ya Lumumba ya Kimbangu ya Mobutu
mabele ya Mobutu, ya Lumumba, ya Kimbangu, moto akokamata yango te. La RDC n'est pas à vendre. Gouvernement wana complot contre le Congo bosali to yebi na biso complot wana pour na bokata mboka boko tisa tribalisme nous boko sala wana me boyeba ke biso to kolonga. Yoka ndeko grisma ma tribalisme bino pe batala muka ne bokota kama mwa mingi. Tant bozo la ka vérité des jours na vérité ngina balobi bandeko ya bandu no babengana baluba na bandaku na bandu no ba ko futela kuna bato bakufa. To yebi pete bino ne bokota makambo ngo ya tribalisme. Pe lisusu oui, là qui vérité des journaux, le ministère des obima pour ngana ba lundi gouvernement ko bima. La muka to moni ata comme na katite est-ce que baza la muka pe ba ko se retrouver to ba ko se retrouver te. Pe mo tuna mo susu eso ma biso na suka émission na biso la muka bozo kende wapi to bokomi wapi pe boko sala nini. Na bandi na likambo lobby ya tribalisme ou na vérité des urnes, c'est que bandi depuis 2011. Parce que, en 2011, tu sais qu'il y a des vérités des urnes. Nous avons dit tribalisme. Nous avons dit que malamu toloba ma BP to bimisa. So ki bande ko bandu banda ki tribalisme pona ko bingana bande ko Kasai na ko bisa bango batike loko na ponga na za fruit ya unité nationale. Mama na ngaza Kasayani. Papa za na Congo central. Bonga na ko kendo wapi. Okomona teke na ko kiko ndimelo ko na tribalisme te. Mais na ko rappeler que bandaki depuis campagne électorale. Tribalisme bandit depuis campagne électorale. Tshisekedi aniata na bandunduté. De même failli le côté na Kasaïté. Vous avez comprendre. Failli le côté na Kasaïté. Tshilombo pe na kati ya bandundu akendate. Vous avez mona. Bangonde babandi tout c'est que bangomi balende babandi tribalisme. Mais Delis sanga na Claudel Lubaya. Avant de quitter na kati ya sol wana Kasayen, il fallait qu'il déjà déclarer à partir de Kinshasa qu'il va soutenir cash. Tout le monde na Kasai. Le tribalisme bandi wapi. Na pas na Kasai. Et pas ya maman na ngai tribalisme bandaki. Donc botika makambo ya banani yo basala ki bazonga ki boye. Tribalisme wana bisote. Mais ekozonga na likambo ya gouvernement la muka kotite. Nengo loko na koloba na yo. Tshilombo na Kabila Congo za binoté. Oh. Comment vous salez bloc moko boye no gouvernement ça FCC cash. Mais société civile les ali. Société civile ba kotate. Moko ya Tshilombo na Kabila. De pourquoi tu as le gouvernement faut la sorte na Kabila tona Tshilombo bonani Tshilombo tata na yo Tshisekedi ya kufia somba yi Congo te Kabila ko tuyo na mambo ya Congo to ba kaote do tika makambo na yo wana ke no faut na Kabila faut na nani pourquoi tu na lamuka et pourquoi tu na kati ya gouvernement et pourquoi zonga ke lamuka ko tate mais c'est normal lamuka ko tate po basa ko kabola gâteau bango pona bango ba milini wana za gâteau faut ko kata bango bazwa ki biloko na bango bazwa kabola gâteau na bango yo somba ki gâteau na bango te boka bola ndeni yo ko zo yango te avenir la muka za kitoko la muka ekufa te parce que biso nde la muka ba tu ba ko longwa na bango moni UDPS ba la 13 bato banda UDPS wana les 13 parlementaires ba longwa moko sima mususu ti ko tikala na vie Etienne Tshisekedi tikala on la stika na suka ko maki loko ya ete ba la 13 nde babanda loko wana donc ne biso mona la muka lelo bemba ko bakina longo nanga to kanga ete fayi lo ko bakina longo nanga to kanga ete katumbi pa kena to kanga ete muzito kena to kanga ete o ko tikala ko mona ke ye akoki o tikala na biso na la muka to pesa e chance na to kena parce que la muka ça c'est état d'esprit ko tika mboka e kufate état d'esprit ko tika mboka ezala ko telema yango nde la muka na ko zongela toujours likabona na ko bana yo ke to ko bunda tina suka to ko tika bango te to ko kena bango tina suka. Le sifoto bimisa leader ya sika toko bimisa la muki ko ya te avenir la muka za kitoko. Voilà, bah cher internaute, bah balela masolo ya mboka dans émission na biso auto zolo bela masolo ya mboka to beta masolo ya mboka titi nati vraiment on a to commis déjà na suka émission na biso de ko Gergis Kalamai lo bano ya suka ezani na ba banso bazolanda yo na ba banso ba yebi yo zali moto ya kati ya la muka o yela biso toujours à masolo ya kitoko lo bano ya suka ezani. Na osenga na bana Congo nyonso balingaka Congo ndeko beni na koloba na yo makambo na koloba kata ndambo tia na WhatsApp kamata mususu tinda na Twitter tia ndambo boka na Instagram ba yo kabisika nyonso bakozala na ko rappeler bino tout bolingwa Congo le kinyoso na Tshilombo na Kabila na FCC na Cash na Lamuka na société civile intérêt na biso na Congo
longola ba divergence na biso to tsana à côté to kamatande bolingo kongo to tsali boso na kolbeta lisolo ya mwana ba bourgmestre ya ville ya Kinshasa Gentini Ngobila malgré mabena ye malgré ko boma bato bomaki na yumbi aye awa apesi bino 10 000 $ par bourgmestre Fatou ino na yangaliema na yebi yo sali lo hôtel de jambon wana o sali 2 salons wa lokuta na Delvaux yo le de jambon Gentini landela batu na yo bana lokuta pe na moyibi mingi tala mbongo wana ki wapi lokuta na moyibi ndeko bomamboka oyo tika corruption tilombo lobaki état de droit mais auto ko vivre en état de mbongo olobaki soki preuve ezali to yango okokanga mais tisiko pe to ya ba preuve okokanga te to fundaki kokonyangi na délégation ba batu wana tu miyibi ba detuna mbongo yo ti lelo la tika makambo na parquet okanga bango te bo interpeller bango to ta ko interpeller te mwana mboka linga mboka na yo biso to ko linga Kongo na biso tina suka to ko bundela yango na kopesa mbote na bana yo tu balinga ka Kongo lokola ngai na ko kapelo ke ennemi ya Kongo ezaka mutoliaka na ba Rwandais o ennemi ya Kongo za muto baki muto ko yiba mbongo epo ko landela kai na rappeler la jeune congolais no so bisika to ezali tika jalelo efuta sute tala fi nanga papita mbandinga se retrouver lelo a commis opérateur culturel na pekisa ka tika ko binela kabila yo kakite tala lelo papita mba isiko se retrouver na robesenga na yo susu ndeko na ngai ozo ko continuer ko binela ka mopanzi wana parce que bato wana bisengo balingi bisengo mingi bako yaka na mbongo binaka na malamu kasi ye basi makobina esilaka moninga na ngai ya bitumba Merlin vuvu na bosani yote toujours de cœur avec toi bitumba toko bundaka toujours toko longa plus 243 89 92 31 570 jeune tous en posa ko kota na kata jeunesse en action on posa ko kota na kata résistance pacifique benga toko solola toko kabola toko bundela mboka ensemble. Voilà, ninga malobaka kaka ebanda malamu esuka ka malamu. Tokompe na suka émission na biso na kolinga to kabona bongo tena za kopesa mbote na oba bengi éloge mukwangala motema ya Aurélie qui est vraiment bato bazalaka wana toujours pour na ko soutenir ngai na bosanité. Oyo osala kiazo ba image ya kitoko to makitoko partout. Bisika nyoso bolanda biso béni sono vraiment mbote belé. Na pesi mbote na famille kunga mobimba na présidente na ngai maman Nadège mwezi mwana Paris ya tongo akena Paris na 5 mois vraiment mbote belé hein cordon de haut to kutani bongo na sima mikolo mizali koya merci beaucoup.